Twitch live. Oyo biso to bengaka na Kinshasa, Chasse Market, kuna na Equateur na district ya Sud Ubangi, précisément na Gemena babengaka yango Mogwena Gara. Tala Mogwena Gara oyo, soki olingi okende wenze, ba mama nyonso tu ba itilizaka yango, bota la neti mama oyo. Amemi yango na mutu. Kote la pena ba chaye, baza ko belela, Chasse Mogwena Gara oyo. Kote oyo, Chasse oyo, ezali na impact na ndenga ko sakanate, toluka kito ye ba origine ya moana, ba ebisi biso Mogwena Gara, euti na RCA na bangi. Mogwe elingo la kisa, na kei, Gara elingo lo kisa, wenze. Tala! Awa na Equateur, mama nyonso tu tope mutu, ozota mona Chasse Mogwena Gara, bakolo bakaka outi wenze. Pokombo na yango, elakisi na outi wenze. Mogwena Gara kote, impact ya kosagana te, bondi milangai. Ya solo!